voilà lui bala tant souffrir de blessure d'ailleurs comme à 2000 bando to mabe ba fièvre et comme on continue dans ba puis si mi ka que non to c'est bien au moins parce que ça que que non dans ba vito pese lo moins dans ngana taille que non na zemi on va te sur la pese lo soit TV ou bien ba kiti ba bien ba kutanda kuna boele na ucho bala siga ba non on venait des humiliations mais on va dans comme sous petit jour na ngala la loto azena basi mi balé azemi bon qui au bout olia sungai na mtuso ya yebi olia s'occuper la nga atiki nga place on est nga bio zelanga na oya na ke na botika era ke botika fi on a ozonga yokuta ngai na zate mwana kaka ala mtu atoma si patila pasteur olanda ya te tinda e dozo biniselo en absence d'ailleurs yokuta ka desi ki ba yo tinda ngana se de passer na yokuta ah bino basa la bon faire bo sanga bité yo za ina kilo on to sala bon ndo to na loti de l'autre qui est pas ici na dena mo ba dutu kina comme na miranga ndaku aussi ko tikali polele o sande il faut donc c'est l'eau donc son cas comme ko tia en tout cas chose tellement ezaki bitumbe za makasi na yako ko taper moi négligence na koma ko murmurer ko beta mamba teo vanda na yoko ma jour au bota na kile hôpital ezaki dimanche na zaye maman la passe na passe il faut se lever parce que ma base dans l'école na yo et parce que pour moi midi to la lundi mardi mercredi maman est dans habitant. Si c'est comme ça, vous allez césarienne. Babi docteur Oya, on va les césarienne. À un moment, on se trouve à papa, au plus pour ce qui il peut bien à papa pour mes amis. Tu vois, quand tu vois à un moment où tout le monde est location. Et là, on a répondre que non, ils sont à tombeau. Moi, mon médecin m'a mis au lit, ils sont à tombeau. On l'a dit dans la nuit. Na oyo na oyo suma na lobena ite. Akata yo banda kwa bisi akoti ba mo prière. Afinga yo to za papa bina ke yo za passer au bout. Na bita bi yo ria. Na ndeni yo ya bota papa na ke yo za passer au bout. Benga. Yo benga papa et qui pour que mercredi on va le faire na salle donc na bota c'est dans docteur a ici na la bi. Et là quand même à César inter au bota na voix basse. Donc on est là pour mika koma. Abon de la pona na za la sauve. Théo comme je lui en ai on a bien dans la passe de ma casse là qui bengate docteur on le coco là papa il y a 16 heures on a papa il y a 16 heures appuyer pendant la nzoka passe au bout là on a bien nzoka moi na okitanga ma maman là ba okipenganga ba tiki nga l'éternité 22 heures na mo sala ko na ka ba partout à 22 heures ali maman ndo tama bo pesa ngo 30 moi na ngato ke na yo na comme moi na bo sala tout pesa ma vie bo pesa ngai nde ba tielo sa ba mama ba ko tanga sala mwana o bandi ko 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 mama na o bima kati mama ko isa problème non mo no se pesa mais fala bima o bima tindi mwana na yo ko ko papa asenga pe mwana bima akufinga na tikali na bomo na yo ko zonga to zonga ki en tout cas papa bondela ndako na sesa bina tiki mwana na ndako ko leka ba moto ozazi mwana na ozuma na yo tambo nda kutem sande mo singa babiyo ndamba longolo na libo mwana na kenda mbeka yo zaki yo ndilo kwaza ki mwa mwasi lokola akembeka yo buko na me bonde la bitumba na et dans la problème en bout na yo zazi mapa ndo tesuka ba ndo ne papa ndo sala ba prière ba bi ke non mwana za na position ba be fois mi ma se jamais kwa hiyo madame le kama kasi ba bi si c'est comme ça quoi faire qui ma kasi ba o binisa mwana yo tika bien poser mais ko vivre na ba fièvre o té teo benga papa boya di mwana na opimate vanda ba opeso pisi fièvre ekite jour ami ba ina fanya l'hôpital docteur ayo tala ngai sina yo usale bongo lo bipoigné to yo zaki na zemi oza mutoko za na bongo te puis ozo tambola fièvre 32 yo na zemi ngai fièvre de bongo habité yo beno zo ko banda obangi sana ebeti ke lo na yo kuzo nzambe osambe la simba e mala ba o fa ke na mabota sana esi grand papa ba esi na mabota sana sina ba bota na césarienne si nzambe osala grâce na boti na kimia et on est au piste nzambe merci Tale susu yebi se nzamba mikasabi bandela nzamba mikasabi tozokoma etikali moto moko
topesa nzambe mishe oyo asali kati na nga toya eglize oyo babenga biso te sina loba tokufelanga mwana kufi apres liwa mwana tokomaka na difficulté mobali mosala ebebi tokomi vi pasi do tokoma na difficulté totikali na mwana moko na mobali totika mpo tobotaka bana mibali ka mibale moko akufi ye nde totikalaka na ye totikali na nate sitakoma kobela toso tosali une semaine tokopike ete toomona lokola un mois mwana na bela ekomaka na butu mwana mwaye te aomona esprit mabe tobanda koprie bana 1h 4h nde namona nzambe ayebisi nga mema mwana l'église oyo eza na mwana nayebaka motonanga naoteka meso natuni oyo église moko baka théâtre ezalaka kuna mpe eza yango wana toyoka na papa na mwana tokoti pase papa yambi biso pase miche ateya sili ntango aya yambi biso alobi na ndenge mwana kufa nanata ndenge alinga kufa alobi lokola boye awa mwana oyo akosala so elo te pase alandi ye na bapriere aloba makambo abie mwana oyo aza na etoile yango bazobundise mwana oyo akozala boye akozala boye makambo nyonso alobi ekokisama nata banda école abanda maternelle ti azwi diplôme d'état atikali kobandela classe T akomi na université ake na premier doctorat atikali kobandela classe T mokolo mosusu tovandi ya passage loba nata yaka na kiti pase atelemisa na kiti abandi kodeklare yo kovoyage okende États-Unis okozala professeur okozala mutu munene bakoloba osimbi kisi eza kisi te komona teke bapara nanga bana eloko te bana eloko mpo bana nzambe pase asaka loba biso tomonaki yoka bongo mpo pasaka banda koloba nzambe opambola bino asamaka ya minene nga na banda okasa bia opesa mobali nanga mosala moka bien mpo batitre mobali nanga aza nango so azwi mosala vi na biso fo échanger bopesa televizio topesa babiju nange esila nazala na chainete mwa monene nasomba $150 napesa madiaba napesa ange biloko nange esila nga koya ndenge bana bakase mobali azwa mosala mosusu nzoka nde aokongosela biso elo mosusu na kotala boye mpona komwana nakende États-Unis fosa ba $10,000 bambongo ebele me lokola mosala nzambe abimisaka maloba ekokisama nata ekomi na babengi akende kosala interview akei ntango akenga place na tikalaki mutu nayoki balesinga me bobenga paster nga nza akendi te nabengi papa yo natadi asa koti na kati nga lobi benga kaka nayebi mpe toso mpe paster priere nini asalaka nata bisika azalaka amoni mpe mutu moko ayebisi ye tala adresse ya ekole otangaki na rond-point na adresse place otangaka na université makambo kutu batangisa bango baloba na interview alobi batikala kutu kopose yango te akota kaka batuni otanga wapi na Sainte Christine pesa adresse université otangaka pesa adresse na keso moko bapozaki esili babeteli maboko balobi oresir ozovoyage okoya kozwa visa na yo lundi ezoya ezalaka lundi le 18 tokamwe mardi le 19 na mbula nata azwi apeli babengi leka na ambassade ozwa visa na yo mpo ovoyage akenda na mbula nata akei tobengi papa nyonso tobande kosala tozalaki koya pa papa kopesa offrande ndenge papa teli biso eloko nyonso fo ezala na sacrifice ezala tobande kopesa offrande mwana asali interview makambo nyonso batie date ya voyage mokolanga akei no bokende susu lelo te bokende kaka na debi ya vwini po bamisusu basali interview te tovandi ekoma makambo ya koronale ye donc ekomi mwaye te otoke tozomba biyo toteka su biye te mwaye bakende su eza te tozela kaka banda mpe tobanda kozela visa mwana elingi expire tokomi na juillet tokomi na fin ya juin tokomotala ndenge visa nde koespire pase azoloba ekoespire te bozala kaka na kondima nzambe na ngai oyo alobelangaki ye aza Joseph azokende na mabele na ya lipamboli akokende bino bovanda bobanga te tovandi na biso ti
le 30 ezalaki anniversaire na ye nga kutu naloba na mbongo to mama takaka bakamarade nanga baya nalingi kaka mwa mbongo mobe nasaleli ye mwa eloko tokóma kaka na 15 heures boye babengi o Natan obongama lobi na 3 heures bozovoyage bavoi limoke spécial ezali bozokende moment ya confinement balobi bato bazovoyage te bino bolobi Natan azovoyage tosepeli kana tobengi papa alobi nayebisaki bino nzambe akosala tokóma mpe le premier na passé nzambe alobeli ye toza na saison miracle tokóma mpe le 5 Natan voyage nazoloba me mwana ngaka na États-Unis antukata so bondimaka passé Michel te antuka na batémoignage Salao. Nazoloka ote yebisai. Loba na ye nzamba mise impossible ezalaka te. Loba na ye nzamba mise impossible ezalaka te.